Na nini tobeti na detour. Oui, toye na station parce que ya mbwa alie mutu, mbwa alie mwana 16 ans na Efobanki na re garage na na ndako. Tomoni babengi biso intervention na district o komanda bosala rapidement kuna, mbwa azolia mutu, kuna azolia mutu. Nzoka nde tokokuta deja de mbwa na kati ya lopango. Mbwa moko azolia mutu oyo babomisi place na oyo moko atikali ya mobali. Bakangela bango nde lopango na kati ya clôture. Clôture nyonso batia babarre de fer, batie batima nini, kanga moyibi likolo na kati ya lopango. Ye moko avandaka na Gombe, azalaka wana te, atikaka bana, akendaka ne Gombe, atike bana na kati ya lopango, atike bambwa na kati ya chaîne. So mbwa mwana moyaka esuba eza te, mwana faki esuba fama libanda, ayebi so azomwana ke esuba faki bambwa na ye fa kota bango, akanga bango ti ere ye moko ya fongola bango. Eza te parce bana akangela bango na eloko na site mpona akangela bana kaka na kati ya chambre. Mwana kosuba ndenge nini? Lopango eza clôture, batia bakanga moyibi likolo, eza clôture ya lopango. Na kati wana mwana ayoki mposa masuba, ake esuba, kokoki kosuba be mbwa abukimba moko place azalaka, abandi kolia mwana wana, abandi kolia mwana, abandi kolia ya alie na mabele, alie partout na nzoto. Bango basi si place kao bazo bato alia, azoganga, bato bazobela na bana mike na kati ya lopango. Akangela papa, akangela bana na bamike na kati ya lopango, ndako akangela bango ndako. To mwana azoki esuba nde balie epa mbwa. Bapopulation bamoni bongo, baleli na likolo, bamataki, babanani oyo alie mbwa, oyo alie mutu wana, babomi ye sur place. Oyo bazalaki mibale, moko atikali, moko aye na porte ya monene, moye moto akota kuna eza te. Mokolo mbwa wana faut aza juge parce que wana eza place. Tala kaya eloko asali wana, faut basambisa yaki le droit, basambisa ye parce que mutu aza mutu, mbwa aza mbwa. So aza bibwele na ye, azwaka place atiaka mpe bibwele na ye. Jamais oyo komi deuxième fois na Njili ndenge moko, ape na komi ya Sele ndenge moko, parce que ka wana mpe eza miti justice asambisa na ye. So abiaki baluka nsima officier nde akutani na événement wana, nde mbwa apanzi ndako wana, ndandi kolia ye. Efobangi, avenue Garage. Ota mosquée. Seke la fille en question azalaka wana te? La fille en question azalaka te, baza nepa na ndako na bango mosusu. Nde mama asalaka wana, ndaki kotala mama bango, nde ezalaka nayolanda mama, peut-être azwa mwa eloko ya kolia to nde abaki officier nde akuta mpe na événement wana ti nde mbwa asali eloko, apanzi, alie bango. Na ntango mbwa azosala acte wana, nde baya mpe bango mpe babangi ti nde bakimi, bakimi mpe. Ata agangi, kokoganga mwana, peut-être agangi, peut-être façon mbwa mpe azalaki osala. Mwana agangi te, 16 ans. Aza da mokolo. Ndako ake kosuba, akutani sikoyo na mbwa wana na liboso, na kati na nsima ndako. Mbwa alandi, akangi ye, arécupérer ma ti akoti na couloir, nde abandi sikoyo kolia ye. Alie na situation wana. Par exemple, ekozala mbwa azalaki nzala? Ekozala. Ndenge fana neti nayoki bato ya avenir babike, mbwa wana babandaka kolesa à partir ya 5 heures, bakilo ya biloko, babiloko wana ebele po mbwa monene pitbull na ba 22 heures mpe ifalia. C'est que na mwa temps oyo événement esalemi, da mbwa ayaki da na retard ya kolia. Nde na Njili esalamaki, nde na Njili mpe esalamaki, na Njili mpe art wana esalamaki. Conseil opesa na bato babokola bambwa, baolesa, baza incapacité ya kolesa bango? Moto aza so omoni keno oza mbwa na wana, aire ye aliaka ekoki, seke sala effort ya kozwa biloko wana, opesa ye na ta wana. Eza taka notika mbwa na ta mo boye, na ta tana kolia ekoki, yo osali neti sabotage, otiki ye. Yango ba art wana ti yango basala babiloko eza bien te ntango ozobokola mbwa. Conseil eza ke ntango ozobokola mbwa, omoni ke okomi 5 heures, kanga mbwa na singa, mpo 5 heures déjà eza butu te, bato bakokɔta na lopango na yo, bapaya bakoyela yo. Zwa mbwa na yo, tia na singa, zongisi ye na place na ye. Soki okomi na butu ere omoi olali, ozwi mbwa na yo, ofongoli, eza bongo. Okozala te ke ambwa mwa azala nde na kati ya lopango. Nga nalobi boye mpo na biso, leta azwa décision. Bambwa oyo ya bapoto wana, toza na besoin na bango wana na mboka na biso te. Mbwa famesana na bato, ayebake mutu tel tel tel. Mbwa soki omi déjà kolia mutu, oyo aza mbwa normal te. Baluka kaka moyen ya kosuspendre bambwa bauta bapoto wana. Biso mpe toza na beza bambwa wana te, po bamingi ya koliaka bato, ce n'est pas normal. Ekoma kongo otambola banzela, moto atambola balandi balieni. Sikoyo, par exemple, na cas ya bongo, l'État kointervenir na nini to justice akointervenir? Oui, justice akointervenir. Premièrement, aluka nanu premièrement kosuspendre bambwa oyo bato bazobokola, bambwa oyo wana, mpo batekelaka bato wana, batekela biso bambwa na biso oyo tomesana na bango, oyo tofanda na bango. Question ya curiosité, tomonaki ministre ya Justice akendaki na mbwa na nini, donc ça veut dire apesa exemple. Sorte oyo to bambwa oyo ministre azalaki na ye e aza différent. Bambwa oyo bango bazosala, bazolia bato, eza différent na bango. Sorte ministre oyo aza na